Image, le meilleur des paris, www.beautéimage TV. Babi Bahia, mais ma solo, c'est une Beauté Image TV. Total à yango. Babi poussana, tu vas pousser Beauté Image par Fandi. Tout l'anda Beauté Image, image grave. Et ça, c'est la Beauté Image. Bouya et Pelé, tous abonnés na Beauté Image TV. Balobi ba poussani Beauté Image paye à vendre idéologie à Moana. Mais les yes, rien à dire. Beauté Image, Yonde, Bangote. La lien à l'assa, Beauté Image, la lien à l'assa. Plaisir à trop Beauté Image, ne ma solo. Beauté Image, ne. Je vais expliquer nous. Église d'abord, on a la découvert qui. Nazo Sabino, Moutambunda, c'est comme ça, simba ambiance. Après ma terre, son pasteur a un ngouya, a ma terre, soit Théo, ou yo aura bien. Et puis, je me souviens de l'église, au monde a un pasteur a Théo. Mais, Nasuka, on est aux endroits parce que, c'est le Lobanzambe. Mais là, on a remarqué qui. Ceux qui passaient la bandit koko théa et l'eau ya ngolo ya journée tant passer la bandit théa ngo na mona gaga ba intercesseur bato bambunda bato tout basaka ba membre église et ba comme na ngoli banda bato na ba porte ba mena na ba so ba ji musuku to so ngane ma réseau sambouye au nom des protocoles faut na la réseau parce que réseau na longoli wifi a parlé parce que na mon neti ils ont déconné mais en cotant en partageant ninge za la ba partage na bino ba mitema na bino na yebsa bino déjà yango ne mutu et na la musaba biloko moni loko zo kandisa ne loko zo boulé le o partager amen allo beloko bo mona mona boaki et loko zo boulé parce que yom to activer ngatem na gérer émission oh surtout ceux ba makambo boya bo nzambe boye je vous jure so ena musuni ozo ba frappe le luna lali mena sino tellement na ndo boulé que na sa mission Moïse Mbiye donc qui a gentil na isibino kwet et comme le rola nda mo bugani ba sur plafond moni plafond c'est comme un plafond qui donc ni sangani na ba mianta poto on ne ba fini quand il charge donc kwet et comme qui kilo dirait pour soi mir là c'est une vérité toute la nuit tellement dans la marambongo na l'amour ineti et puis vérité verdict na prière guité na buka na yimabe donc na la ita na keka mbamo ya ko bambana na ezibino kweti ka ya ngamo tana na bino tona oh souffrance na moni ga zeka kwet na ga kwet mais na kacha pongi wana kwet na yo on dirait poso soki ya bâtiment nini on dirait ça na ba miante donc na ba condition de pour vous dire que ba makambo bo mona ya ba Moïse Mbiye yo bo bulaka teke oyeka ko beta ngo lipwa ou bien ozoya kokota ngo lipwa nazo biso soit ba ko mamika yo esprit mo o comprendre te esprit ya bunyalo oza jo ozo kotela Moïse na loyenge oza no na moto te oza no na eloko te po boye batelo ko zali awa conclusion o batutu bazo lukeza baye bage Moïse Mbiye sko ndenge makambuto asalaka na ndenge alobelaka bonzambe donc siko ezaka nzambe te yakaniaka Satan alors soit beti petit biloko limba na ye ntango ekotaka sheba momi esaka role nini parce que bapeti loko boyeba te bapeti banoko ebele baa bamiyibi ya limba vekesa yebisa bino mais tokomaki na kuna te toyaka na bonzambe na tokota yiku tukote démoniaque te yango bozomona ke so papa osalali ayo loko ba finike kweto ne ba finike poso amir eleki na kilo de kweti jamais ko peser bongo donc na la étouffement ok kweti kaka mais kweti bongo ni lokola ba onyatanga ba ofinanga toute la nuit dans la moki bo pour charge oh na toki donc ok toute la nuit na boka na pe ko lamuka tout wana na o sentir ngo mena sa pongi donc ton na tongo tani obi na landela pongi na meso na landela pongi na beta dire ko na kana kite
ya wana ngene sa bato belé sozo kota mama oyo ya Moïse Mbiyo kokota ngona loyenge te soit benana na yo tombola maboko likolo senga la paix kolanda te papa osakoti azaloba boza baba naza muto ba moto ya kosakana te ya jete Moïse Mbiye place avandi wana ayebi ke jo oyo a repoussé biso tina Rumangabu ebine ba repoussaka ba rebelle tokotaki mama na frontiment bino bozo comprendre te guerre d'esprit ya mama ni bato mususu na yo yesa bino sozo okotela Moïse Mbiye na loyenge o risquer molimo wana yo moko ba ozwa yo o violer mwana mukie pour comprendre ce que Gega kotaki sozo ozo kotela Moïse Mbiye yeba ko kota Gega azo kota soki pozo bundisa Moïse Mbiye yeba ozo bundana Gege Moïse aze logote azaneka poso pamba mais faut yeba ke o bundana Gege de le yo bundana Gege est-ce que obongani to so obundana Gege na loyenge bon le yo zo kotela Gege est-ce que oza prêt au recevoir biloko Gege pour biloko Gege zake na suka filmer faut boucan désordre faut bakula ba duku faut saba makambo boy wana ko to komina no kuna tena Gege pour jugement Gege est spirituel to ko monte ka bona mburiema yango bo mona bato ebele oyo bakoti makambo eza pona ko établir d'abord ba faute ya Moïse Mbiye oyo ekolongole nani eko dédouaner qui mosali na Nzambe alors laisse o batutu ba luka o mutakala Moïse Mbiye boke na mutakala ni wa bo toke isko so muningi bia Moïse Mbiye o sana moni allusion comme ça ngo crayon yango bando komela ba signature na yo ya ba chèque moni o sana na ngo loko te mais loko so luka eza soutano eza na C ya soutani ya kombo ya Nzambe nde o batu ba luka na bango te o ngibia Moïse Mbiye o tepo tunavise no déjà ezate yiboki déjà masole bimi yé moko reporter yé moko réalisateur yé moko mo filmi manga munyoso na ebisaki bino avocat ya Moïse Mbiye nazate pona professeur kinini mais nazaka nesengo po Nzamba kosaka te Dieu ne peut pas mentir. Ne puis n'a pas nabi Moïse Mbiye n'a pas qui bango na ba Mike n'a pas nabi oyebi za na verset Moïse na Bible Nzamba loba soki bino boboyi ko yembela nga pe ko betela nga maboko na kolobisa mabanga ekebeta maboko na pouvoir ki bango ke A plus B libanga ngai na vis-à-vis na bino so tali ma paroles est-ce que so tala pena ata Paul ngwa bongo na ki mais ngapi na so tali ngozo mona no o ata na yena ki Paul ba undi mate kasi libanga oh yé pena ko donc au terme na niveau Paul ndeba lo Paul a ki assassin ponga pena ina nga assassin te na boma na ngape mutute mais so tali ozubi na mukili ndenge za lelo oche Paul na makamuto asala ozubi papa osochana au moins na ba loba na non et donc Paul bien attends nga na changer na comme ba raté Paul bien yo l'équipe Paul na mabe so luki assassinat papa osala et n'existe pas aboma batute a persécuter les hommes de Dieu mais ba obo ya ngai mais Nzamba comment déjà na Bible na bisa pe ba Moïse Mbiye na ba Mike na Mike Nzamba oloba magamole bandaki ta Moïse Mbiye sombi espace aérien ni nyonso ta Moïse Mbiye comment ko ba fanatique ta ndanu pendeza kike okokota ngote Moïse Mbiye très puissant mbongo ebele lelo Moïse Mbiye abimindo ki a chanté ba vérité comment bimba tolobaki ba koyana vidéo lukuta bimi tolobaki batu musu ba kobima tokomi na ba mokene soki mokene petit wana bimi oba obenga la femme Fontaine ba fanatique masa moi benga depuis Bruxelles singa bike mona mai fo mona banoko ndenge ba kolela petona Fontaine et na ba Dieu belé banda yo kongoka na histoire on yeli sapongi nanu ba mona ngote donc ne puis na ba kutana na ngote na biso petona so zaki McDo donc niveau linga zo ba nyo ba Mac driver ba chauffeur ba ngaba tandama sali linga ketonda
po bakongole belé na bakutana na ngote na bamona ngote bayoka kaka neti bakanisa histoire première fois bamona ngo bimi l'église femme fontaine est-ce que boye bakiam na obi mutu mo l'église abi ba pédé ba roya na yebisaki no ba pédé ba roya na yebisaki binongo mais eloko ezali awa o bato mosusu bazoloba ke Eliane ba escroquer na bolingo azosenga mbongo mpona nini te Eliane a comment comprendre ça biloko mosusu na alobi te oyo comment comprendre peut-être o bato mosusu babi ke non bake kotala na hôpital soki balongola ye matrice oyo Eliane abi balongola ye matrice maintenant eloko nga na comprendre bato te Eliane akoloba boye balongola ye duku sous la drogue bon nayebi te soit bato ebele bakomona bango bazoba ya on est une chose kota mambo gege fozala otelema na nguya soko telema na ngui babundisaka satana te kaka na loyenge soit foza ndoki mais satana mo aza maître supérieur ya bandoki to donc ba satana mike sozo bunda na ifo yo poza kindoki oleki po bandoki na bandoki so ba bunda o leki na puissance ko lia ndoki ya muke donc même sozo no ko ndoki mo muke ya ba mitema mabe mo ga mike ya mninga sombi ketch na gucci oyi nango do andoki ya dimi donc ke bana bandoki ya chanti ba olia yo ba kotso na cop oyebi cop ngote yo so ko zondo ka ndoki mo ya muke kete vous comprenez Eliane a longola zemi sous drogue bobo ebisanga so bakata Eliane matrice yazaki na sous drogue biloko tout basala ye na sous drogue soki pe ba trompe ngo ke ezake ayokaki sango moke nazo ebisa yeke ba trompe Moïse akendaki na ngo sa cérémonie na cimetière ya métropole na konta ba magie pour ba CDT kama parce que toki na ndenga solo Moïse abimisa nzemo wa triomphe obi ke blaga parko ngamona vandi na oyo kanze Moïse mais oui Moïse emba banze mloko ya bana mike banze mloko ba gâteau obi ba gâteau bivens pour ngana âge na ngai oh mon Dieu je te jure na longi ya solo kolonanga bingi sanga Yeswe biki sanga bande onanga ezate pona ko bimisa no voix bana mike voix ya bolingwa lioto to lia na sambanga tout ça tata na mama ngengele na opeso bisou mais na monokote na uchuba na litama yo sani tozo tatale moko akokota ja tata na mama ya bana mike amukolo obike a changer ja tata na mama comme ça on ya solo ezaki biloko lioto mais yo ke kolia kuna na ja tata na mama olie ya solo boye bien moté mukolo moko boye akoti ba ja bana mike pona nini bino to ba parents bozaka mikolo so bomoni ba mike ba sanga na chambre ba cousin ba kokoya ba cousin frère aye na bana bazo sakana mais moko na mo mukolo omoni me ko ba je mo ba cache na chambre mwinde kufa so za papa solo okufe la Rome te na salon na banze monyoka longo on soka le 207 doit papa msuba bazoba batu bayena palais ba master bana msusu bana ba komo sa ba kukulu elombe na ndenga ndako oba obo mamwinda mais oyeba ondeni omona nga ya mukie ye mtu ba komo sa neti ba otindike abimila kamno na salon oneti ja ko bomba ba zotinda ke bomba na kuna na mkolo mo wale ki ba pecho na tout esprit siko yo zo oza yanke obikeza mambo bana oyo ba ja tata na mama mo wali na komsa mo ya solo alongo na damage ali oto au na ya table yo ataku tu 207 ans ya Joseph ezaki zoya na mopanzi so ba tusuba vandiliga bok me père ya ntangi to mère ya timba tanga monika pecha so dimatro pa maman fungoli chamboza okutaka bache badra elingeko mandaku basali ba chambre bakabuli ba appartement balkanisation na kati ndako so balkanisation so ya ndeni ya na ba viol balkanisation ko zolo obo kanga ekota na komona ekota ndeni ekota na viol siko yokuti na kati ndako no ba cousin banani na bana ba master tout ça c'est la famille basali lo balkanisation na kati chambre so zai kidiba kasi bakotabula mwana kuna bomuna ga batu bakei
moi na kangami na douche bo comprendre te aloba te e bandaki na lioto nemo Moïse Mbie bo moni banze munaye soko la nyango bien ozafi ma crâne ah boniko ngapo na soana nzambe fona soana net na obanga net na bimalo kwa o le bana ngoso na oba kofiolo midalo ba ina bangoke Moïse Mbie aloba aloba mtalia pilipilité et puis c'est la vérité. Le mec il fait des trucs comme si azaki na tatouage te na lisoko yo wana makambo no ne biminguna Moïse Mbie azaki na tatouage na lisoko a longola ngona ba laser tanga comme un pasteur na lobby Eliane c'est comme Moïse Mbie tatouage na takudidi otiaka ngona boule nini avant comme un pasteur osaka nani nde biloko to luka ponga nena abonoko litabu na au grand jamais mutu moko oleka na sima pota la tatou na fela. Ça c'est aussi c'est un signe. Tout ça a besoin de maman. So ngande na bonoko. Na ko comprendre momi oche tatouage na fait là. Pour les écritures. Ba ko bongo na mo guidon hélicoptère que son âme repose un peu Kobe Bryant a outi ko tika biso. Oso ko ba na liwa hélicoptère. Mère a ko tatouage na sima mon Congo. Ça se comprend. Oko comme ça mo guidon. Oko comme ça mo volant. Na ndenge esprit. Mais yo suis comme mon mobali tatouage na fait là. Ce que dans la bisino na baki ba pédé ba obima. Beaucoup mon na sko ba signe. Ngai na oluka mutakala Moïse Mbie ete nazoluka kaka. Na oluka ndegege. Ponga bagarre na olu obitumba na juna butu. Et puis na zemi depuis na bane mambo abonza mais mambo na kota non. Na nefse no na saka accident moto be tatouage ton nom na autoroute. Parce que nzamba munene. Na mona bena couloir de la mort. Et à moindo na ka batun so amoni liwa ya mona ki lumière Jésus moinde peli na mutema mais nga mona ki noir très mulili courette mulili ya kosakana te donc na moni ka mulili mais na mona ki nzamba son si beau lumière un jour pas les loto yo kuma neti o azo wete mais nzamba zo sala pour nzamba sala na bana na toujours a épargner mutu te za besoin pe intermédiaire te. Pour Jésus, ça pour faire pour la bisognos. Et là, quand on a Luka ou to établi les aboyés, et un bon côté, et la vérité oyo et qu'on permettre de tout comprendre pourquoi batu ya église ya Moïse Mbie bazala ki wana ba yebi makambo nyonso me bavanda na bango nye place boya comprendre que gega sala musala. Boy banga que pasteur en église. On en a loba question na ngali bosoto na côté en église na comprendre te pour na ni ba intercesseur na ba protocole balandela vraiment maté ya te quand tant pasteur a te ya bota les locaux. Attendez bon na ba Marcelo wana. Tu ko ba protocole donc bino le Saint-Esprit et ya na kacha kilt pour un panza siko nuance. Te bino bosa ma mususu. Donc bino si bosola na Saint-Esprit. Donc, vous voyez déjà que Saint-Esprit a rolobaboye, a rosalaboye, bazalaka affronté. Ils sont là pour voir où ils vont distribuer les enveloppes, qui sont les nouveaux venus. Il faut donner vos CV, tous les détails dedans, même là où tu travailles, même les postes que tu occupes. Donc, ce sont des chasseurs de primes. Des chasseurs de primes. Vous n'oublierez pas dans la salle documentaire, on a un journaliste belge. Tout le monde a Paris, Tiki Chassa. Tout ça, c'est séjour intercontinental. Tout ça, mais tout ça qui documentaire sur ghetto millionnaire. Bah, biloko ya ba saper. Mais avant, bah journaliste là bas ça dans émission, bah ça là qui émission il y a sur le vendeur des rêves. Il est quand bah toi Belgique boyebi na RTBF. Jules que je salue, le grand reporter. Bah il y a qui kobimisa documentaire ba pasteur ben titila qui en haut les vendeurs de rêves. Mais mouta sala reportage wana Gilles aza mundele moza na Belgique bakota conflit na Deniles. Pona nini? Parce que Gilles ayaki ko comprendre que Deniles c'est un escroc du monde entier. Alandela bango nga film na so botel les vendeurs de les marchands de rêves et ça na YouTube so bet les marchands de rêves. Ba makambo bo mona lelo eza makambo lo ba ma déjà kala journaliste na ya subi so sus ngai tigana tokenda kin to sele mission ba s'appelle to kuta conflit wana no ba kangi kutu Deniles cité mais
conflit ya ye na Denis Lesi. Na tout mais pourquoi aux un conflit na Denis Lesi? Et là, on va dire Rabi, ces gens-là, c'est des escrocs. Vous comprenez? Denis Lesi a rappelé, bilo ya mona, a mona Denis Lesi, maman a ventrier, tara mundele. Jésus a coulé monaï. Ce que Jésus a une monaï, n'est pas présenté biso. Donc, bangon de balé que Jésus. Si vous avez vu maramou ya Jésus, a zotala yo boé, na racha ba fin fond ya Afrique, na racha ya forêt équatoriale. Pour naé, azomona mange ta muto, na bachoko, na nengo obayara baskai na kuzu. Tout ça, il a vécu avec ces gens-là. Il y a un titre qui documentaire, les marchands des rêves. Denis Lesi, ça s'appelle là, il a monté. Pour naé, il va avoir menacé l'église. Mais à ça, la journée, il pour un journaliste belge, à un niveau, il y a l'icolo, il y a l'ingénieur qui a pété. Banza bango ba nuance. Yango suko tali na biso o to batu tout bazo luka awawa. Bazo luka na bango mutakala Moïse Mbiete. Moïse Mbiete bazo luka mutakala no te. Bazo luka ba yeba succès au salaka. Ezalaka ya nzambe, to ezalaka ya démon na minicho. Et puis foye bango peke batu nyonso tout o bazaka na ba question wana na minicho, c'est là où ba fungoli misu. Première étape ezali ko établir Soko zali motonanzambe to motonanzambete. Par quoi? Par ton comportement. Parce que tu as dit que pasteur aza mutoyo, batu bayaka ko tubela. Moi si mususu ali bala ko kipe ko tubela ke. Papa pasteur, miloko mbala ngezo marché te na trompa kiye. Ba o trompa kiye na nani? On a trompa kiye na ibodo. Donc ozana nous d'abord na ba secret ya batu belé. Sikoyo biso no soto yebi ke Moutou mususu soka zana molimo ya chobo les phases détenus ba secret batou et puis avocat ya ba mabala batou souvent soka za kutu bonzambete souvent avocat ka suka akoma ye moko na goûter. Donc c'est que au goûta combien oyo ozwa ki ba information na bango batou oyo ya ki soit disant na bimise molimo batou beta na bango ba complot boyebi na bino me bosali trafic. Bamonia ndengwana odoba bango avec toute une innocence parce que yebi secret. Bon, maman pendant longolo secret yo biloko pour epa ya guitariste na bazui plus de 20 vidéos les filles de l'église et les filles d'extérieur. On a ça ba vidéo. Yo na mini chose na Londres. O sa clip na ya kombo so nzembo triomphe. Master o gagner na nini yebi so. Ce que triomphe no bimisi. Pour na no kufite. Tozo que peut paraditer. Est-ce que Monsel Nzambe soit sombi catch aya ko lobango za triomphe. Monsel Nzambe soit sombi voiture à sika aya ko lobango za triomphe. To mona na Nzambe. Akoki ko ganga triomphe po azu musala. J'ai triomphé. Il y a que Jésus qui a triomphé sur la croix. Arrêtez de nous raconter des bobards. Moïse Mbié a aimé bandem do mona muke. Bandem do ba gato. Azala kawa pembeni nangara. Esika kei ekabolinga na yege amona limited gato mona limited so on va musique wana va gato bivens ya mona ba Moïse Mbié batikala ko développer parce que papa ba mona ndo ngata sala on est smurf a esco kosibino a changone di mawa akola atanga peko na ko sanje mawa na wale la Nzambe bomuni no e papa ndo yembi danger. Onkolo, Seigneur, motema nanga ezoki tata Nzambe kita sala motema nanga ezoki tata Nzambe kitayo osala. Alléluia, alléluia. Mettez le cœur, botomola maboko. Nazo improviser. Et dans Nzambe za la raté. Na expliquer no neni baswaka bino. Siko nazo lela. Motema nangai ezoki tata Nzambe kita
kitayo sala na matina ngomba pona mona elongi na yo nkolo mbimisa moto na yo oyo Moïse akutanaki nango atraba fingi ngaye ataba bambinga mabanga nakotika yote mon cœur saigne. Oh Seigneur, c'est toi le chemin de la vérité, c'est toi la lumière. Oh Nkolo nakotika yote motima mwanga nzoka le musuna butu na ndo yembila mo mondele kasi baya okosa bino kwe oyoki lelwa quel est le lot n'improviser les bino wa so ba cheka ba guitare ba che ba synthé ba kotsi biloko to kena studio cher to bengi ba guitariste awo ba yebi makambo ba fantsika ne logo motema nanga ezoki kolo kitayo sala nazo mbakutu kolega GF boni boko siko yo ngata Moïse ofandi boye obando beta bilo no bagato wana na bibi malongi elekilimo yo ngana pede bokiba na bino ta bokiba na bino ba musex bino kasi mo ba pede ko mo lo ba pede bandi lelo biso taki kala déjà ko ba vie mo ba yangi ba beta ba pete na keba muto na musex bino webi ba musex yo mi avons ya un petit mo bo avons comment non ko mi vimbo fi ona mafuta ba musex bazaki danaki ona tatouage na fait là oui mais na na besoin comme le so ba Monica Laser wana ba bimisi ka ke Moïse mbi est confirmé na police ozalaka na tatouage na litaku ozalaka moto ozalaka vewe na contre ba vewe te to na ba poto donc na bibe ozalaka vewe po mobali wala ko ke mulai te ponga banda kala na yeba ke ba mu sex bazala na kini siko nzoko ba yanke ba viola batimba ba ndo linga lo bateke PD bazaki pe ba yeba ke xénophobie e gome mama mabe ba yeba ki ngo ba yeba ke ba vie bele ba bimana basango me ba obeta biso mu sex est-ce que ba mu sex ok zaki ndubili ngeko lo ba ke homosexuel mutona ba mu sex siko Moïse mbi oza na tatouage na litaku siko za mu sex wando kia gentil wa muta takudidi oza matakubidi oza ndunda mwasi zoba ebota kota kota toilette donc farata mutekoli sara ba makambo Moïse mbiedo makambo mabe fa buka ba petit fa longolongola ba duku o mona pe ba fétiche wana siko tolinga to yeba duku yeliani liki wana docteur faut expliquer biso achango na mulangi côté ni pop ba gwana tu photo panzango pour 2020 babi faut ba libérer ba na Congo banani ba yeto yeko timbele ba nani bakanga ba na Congo ba pasteur bana ba moto yango ba moto siko kwei pobi tout le monde azoki na butu oya ba bagara bandoki bagara homo parce que ngamo pe na mfumu mais boya lisusu turo bozwa crochet moko na ebisbino na kwete comme la poso ya plafond bacha ya amiante no bulingi na chantier moko boye kwete na zo ba suteke na lali na zo na chantier moko boye ba jusqu'au plafond moko boye ba plafond bacha ka système ba ya ba pat ko kilo donc faut longo longo de na ba chantier boye ba travaux to beta parce que eloko fait on a ce qu'on a yo comme on est na pongi to na ba gege yango zo sote belé kokota marambote ozoyaka mutakle pa bakubambo mulimo gege ukamo komna ndakuboye ukomi gege oya osala mwana mwasi no mabe na ebite zeke mfutima kela mfutima kazonda kotela Moïse mbi boyo kazeke kotela Moïse mbi o telema ina ngwite okanzeke ekorate to okamwa okotela Moïse mbi okomi kote moko boye ba violer yo mwana mobali koma ba violer yo na démarrer on limite que likambo bongo ekomeli yo oya ko porter plainte déjà na Congo so oya ko porter plainte yo mobali ba violer yo
C'est comme tuna ba violon na ba momi ote na bana mibali boy ba violon ndeni donc ba soki borno o koti pa na bango be bango ba moi ke plainte ko yate mais o tikali na gege o bono tambula na gege po biloko na ndebo so comprendre te ba eza ba bagarre solo eza ba spirituel ba esprit donc nzamba lobaki bato wana ba roya bango bato zana bango te ndi ba biloko so na toli na toyeba fétice Eliane parce que non que c'est aussi la rabo et là on est ça la banze Moïse mbi simba après ça banze mba bana mike boso na giga ko bona boso mba banze Moïse bo chango abeta ne musique bien soya bien mais voix oya yemba na façon yemba bon na tindi moi bo maile kokate les petits moi zengi on dit moi ne tike moko boye oye banze mboto ndo mona kala yebisa mama na papa balela tena za kokola na botama ofele na zali na mokili mama na leli oyo pasi na motima baninga oyo nde banyokolinga ye tanto iba migego so tabule linga banda ba rocheret ndo manje mbona siko na bumwana to kanza pe baza betike banze Moïse mbi ayembaka ya mwana yebisa mama na papa balela tena za donc mwana etike bapangaka sa kutu papa Moïse akufa parce que te azala na ye wana ndefi ya bela apena ba sage belte yesu kwa ela so banze monde ye mwana etike ye tata ba nzambe yango ko mo kanza ko ma Jésus yo Jésus kutana mukila boka Jésus ayemba po mona na niveau a biso tout lo bato mekola Jésus bobo ebisanga chani Jésus ayemba chant Jésus ayemba bon et comment musique religieuse au batoya kao musique ya Yesu bon ngala lingina nu pasteur moya na mukilo ya websanga o nzembo Jésus ayemba ka ponga na ucho bisanga na ucho yemba na to yemba lekera sinye na pesa mutita lekera sinye mais ce qu'on a chanet nzembo ya na tuna nzambe nzembo nini ayemba bo bato babima ba websanga nzembo à part David ayemba na pso wana Jésus te Jésus pena ya kite Jésus avant il y a déjà David ayemba abeta na ba guitare parce que Jésus nzamba tinda kie parce que nzembu nini Jésus ayemba netinga na tshiko na improviser oh kolo Yesu bakabeli yo musique ya mokilo yo bagindanda nyoso yo yakanango te bakabeli yo yango balobi yo utana miziki balobi miziki ezali ya yo papa inspire nga nzembo oyo yo oyemba na yembela peuple na yo po bazwali kangoli oh kolo Yesu na luki nzembo na yo banda na Genèse tina apocalypse na kuti nzembo na yo te na kuti se mibeko mibale tosa nzambe na yo linga moninga na yo ndengo komilinga oyo mibeko zomi ya Moïse yo komisaki yango mibale elekinde motu ya moto kolinga moninga na ye ako buka mwana na yete na kosi bocha mitema moto kolinga moninga na ye ako dragenzele na yete na kosi bocha mitema moto akolinga ndeko na ye akopesa ye mwasi oyo buka yete kala po ya mema mikumba na kosi te bocha mitema so mari misa muta yemba gyan unga bolo banya oh na moni mitema te et puis boro ndire bloqué favelas de muchachalados suriante de caliente boro bloqué. Bon comprendre de bloquer. Hein? Beauté Image, le meilleur de Paris. Le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur
location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image, Beauté Image. Mosala ezana ba kolona yango. Beauté Image. Tobateli kimia. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. Olingo na makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet no ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engo mi ma biso wana 4K. Machine ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.